Nzambe nkolo Yesu Masiya nzambe molimo mo santu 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 Yahweh ozalaki ozali pe okozala olobi esika mibale basangani ozali na bango elongo tala biso na tango oyo tosangani na esika oyo toye koteka te kosomba te nkolo kasi toye mpona lokumu na yo tozali na elika solo ete yo ozali na biso elongo wuto tobandaki mayanga na biso kino kokoma na ngonga oyo nzambe yo ozalaki na biso pe tango oyo tokomi na ngonga mateya nkolo toye kokonfie momango na maboko na yo zala na biso kokisa biso po solo oyo ya motuya tokozwa na esika oyo evanda solo kati na mitema na biso pe tosalela yango diable asepelaka te esika bana na nzambe basangani na ngonga ya mateya yaka na distraction na pongi na bolembu kolo tobengani milimo nyonso wana ezala mosika kasi tosengi saint esprit na yo azala na biso elongo toyebi bongo pe kotika motei na maboko na yo ezala ete nzambe yo moko utilize lokola simple instrument po solo oyo ekobima kati na ye ezala ye te nzambe kasi ezala bobele oyo lengeli mpona biso bana na yo moko na lelo tobengi présence na on esika oyo mateya ndenge kobandaki no suka yango totiki na maboko na yo yo moko longisa po kokisa biso bongo na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu amen. Amen. Chapitre 9, verset 36 à 40. Actes des apôtres 9, 36 40. Thème ya mateya na biso ya lelo. Que fais-tu dans le royaume de Dieu? Mais bien aimé, je voudrais aujourd'hui te faire réfléchir à cette question. Qui es-tu dans le royaume de Dieu? Okoki kozala na bakombo nyonso so na kata mokili. Opesi yo lobi ngala nazwaka kombo ya papa na ngai, nazwaka kombo ya mama na ngai. Babenga ngai kombo boye, babenga bakobengo bakombo nyonso na kata mokili. Mais eza na kombo moko oyo nzambe abongisela yo. Tant que ozali pembeni na ye, kombo ngo ezali kombo nini? Nzambe alobi na biso okozala na bakombo nyonso mais pai na ye ozali mutu munene. Ebena melelo. Amen. Tango oza koyeba munene na ye, epai na ye tozali batu munene. Zwa kombo oyo papa pesa yo kombo ya famille, zwa kombo oyo bapesa yo na bali, zwa kombo oyo bapesa yo na boxe, zwa kombo bapesa yo na karate, zwa kombo bapesa yo na kaki. Mais na bakombo na nyonso tu epai ya nzambe ezolobela eloko moko te. Eza na kombo moko oyo nzambe abongisela yo. Yo ti lelo oyebaka kombo wana te. Mais tango oyaka na kati ya lingoma, tango nyonso oyaka na kati ya église, nzambe moko ayebi na bakombo naza nango 6-7. Ndeko nanga wana kombo na ye boye, mwana na ngai wana kombo na ye boye. Yango wana oyo nzambe ayebi yo nango, mais yo moko oyebi yango nango. Mais tango pe oyebi ete nzambe asi apesa yo kombo abimisa yango na kata mokili boye, banda lelo kombo na zali etel, ngai nzambe na pesa kombo etel, zala mutu esengo. Kwa mingi tozali awa, toyebi na te kombo nino nzambe apesa biso yango na kata mokili. Nyebi na lelo. Mais yo déjà nzambe asi apesa yo kombo. Basigna yango pena na ordonnance kenda te na royaume de ciel. Ndeko wana na longola kombo na pesa kombo oyo. Nyebi na lelo. Amen. Tokolanda yango ko totanga mateya na biso na tango tokotanga mateya na biso tokoyeba nini oza nkata mateya na pana koyeba munene ya kombo
ya moko na moko nzambe azobomba mpona biso. Alléluia. Amen. Tokotanga na mokanda ya Actes des Apôtres, ezali bongo na Nouveau Testament. Actes des Apôtres chapitre 9 verset 36 à 42. Nakotanga bongo na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu. Il y avait à Jopé parmi les disciples une femme nommée Tabitha, ce qui signifie Dorcas. Elle faisait beaucoup de bonnes œuvres et d'aumônes. Elle tomba malade en ces temps-là et mourut. Après l'avoir lavée, on la déposa dans une chambre haute. Comme Lyde est près de Jopé, les disciples ayant appris que Pierre s'y trouvait, envoyèrent 2 hommes vers lui pour les prier de venir chez eux sans tarder. Pierre se leva et partit avec ses hommes. Lorsqu'il fut arrivé, on les conduisit dans la chambre haute. Toutes les veuves l'entourèrent en pleurant et lui montrèrent le tunique et le vêtement que faisait Dorcas pendant qu'elle était avec elle. Pierre fit sortir tout le monde, se mit à genoux et pria. Puis se tourna vers le corps, il dit, « Tabitha, lève-toi. » Elle ouvrit les yeux et ayant vu Pierre, elle s'assit. Il lui donna la main et la fit lever. Il appela ensuite les saints et le veuve et la leur présentant vivante. Cela fut connu de tout Jopé et beaucoup crurent au Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Toyoki mama na biso, koko na biso, na kati ya Biblia ya ndeba kutoka na matanga ba kutoka tanga na biso. Na kombo ya Tabitha. Kombo ya ndeko na zalaki Tabitha. Mais Nzambe ayebelaka ina kombo ya Tabitha, ayebela na kombo ya nani? Na kombo ya Dorcas. Tala bolamu oyo mama wana salaka na époque wana. Atalaka teke bilambo nazotonga biloko nyonso bakado nazosala na lingi ete tango nazoko pesa ndeko na ndeko nazokisanga nini afuta ngai mbongo to na à l'époque apesa ngai to ba meya to pata soki nini to apesa ngai ba ngombe non yaba na kosala nango po ayebaki tina nini aza kosalela yango. Abane kotala kibokonzi ya likolo azotala biloko ya mokili te po balobi oyo nyonso ya mokili eza vanité de vanité ya solo soki tolobi nyonso balobi soki tolobi eza vanité de vanité mais eza na bandeko mosusu balobaka non esengeli tozala ngo mpo tozala na kati ya mokili oui mais totiaka yango mpenza liboso te totiaka yango liboso te esengeli totiaka nzambe na biso nani liboso ndenge Tabitha oyo babengi na kombo ya Dorcas abandaki kotia nzambe na ye liboso. Kotia ngo ta nzambe na ye liboso yango ne futaki lifuta munene. Efutaki lifuta nini? Tabitha oyo babengi na kombo ya Dorcas aye kokufa. Tanga aye kokufa ba bakomi kolela. Bake kobenga na Pierre. Tanga bake kobenga Pierre aye. Asala kini abondelaki. Pourquoi kolo yokaki maloba ya Pierre? Pourquoi kolo yokaki mabondeli ya Pierre? Atali makambu nini ya minene ba sacrifice nini oyo mama nazali kosala. Kolo lobi Pierre na yoki prière na yo nazongisi mama na bomoi po ata munene ekokite ebeni haleluya. Amen. Siko ngai na yo lelo oyo tosala ba sacrifice ya minene mais tokomi na suka tolobi te ba sacrifice na sali na moni pe lifuta na ngozali te ba biloko nyonso tu na pesa ka epai ya bato na mona ka muta zongisela ngai biloko mo abetenga na linta na sopesa za reciproque na pesi elamba ya pesi ngai pe chemise ni oyo mbongo to na pesi ye mbongo ya pesi ngai chemise mais epai ya Tabitha sana makite ya wana tala bolingo ya zalaka na yango amour ya zalaka na yango kola eko kokisela ye ayiko zongisela na bomoi ndenge moko pe biso lelo tozali awa. Tala bolamo yo salaka ngo na kati ya entourage na yo. Tala bolamo yo salaka na kati ya mokili.
Mais kolinga te na bola mo yo salaka o ke ne betela ngontolo na sala pe bona mona rappel le futa moko salaka te mais na nzela bola mo yo salaka o yebite ke kola ko kuselaka yo nini o yebite ke kola bon kuselaka yo nini na nzela bola mo yo salaka babule biso liboka gauche soki pesi à droite ça nini mais bien alléluia amen tout l'un exemple ya Dorcas tout l'un exemple ya Tabitha kola lobi ayebi biso nyonso tuna bakombo nyonso bapesa biso na kati ya mokili mais abomi moko na moko kombo na kati ya royaume des cieux. Mais bien aimé, la Bible dit qu'à la fin des temps, après le retour du Seigneur, il nous donnera un nom nouveau, un nom que personne ne connaît. Et dans le royaume de Dieu, tu es quelqu'un. Mais bien aimé, alléluia. À cause de son appel, à cause de tes œuvres, à cause de ce que tu fais sur la terre, tu es quelqu'un. Mais bien aimé, qui es-tu dans le royaume de Dieu? Jésus, en répondant à la question qui est mon prochain, Jésus a donné la parabole du sacrificateur, du Lévite et du Samaritain qui, en face d'un homme frappé par des brigands, ont eu des attitudes différentes. Le sacrificateur, c'est l'homme de la loi qui médite la parole de Dieu. Le Lévite, c'est l'homme de louange qui est censé de louer Dieu. Les Samaritains, c'est souvent celui qui est méprisé, celui dont on ne fait aucun cas. La Bible dit que les gens n'ont fait aucun cas de Jésus. Et que Jésus s'est donné, s'est livré pour le royaume. Alléluia. Amen. Ya solo mingi ba no mona ba bia mona charpentier wala ba mingi ba no cha yekati. Ola mona charpentier a sa ba fanti. Mais parce que bateke ndeko wana yaki pa kufana biso pa na biso nyonso. Nzambe atinda mwana ne pa kufana biso nyonso. Ndenge lelo ndenge pe lelo oyo. Tant que tu as l'église, l'église a trois personnes qui sont en fanti. Mais on a 3 personnes qui sont dans l'église, on a au ninja masala kakati na bango. Kombo nini nzamba yebeli ona ngo. Kombo nini o nzamba yebeli ona ngo. Vous êtes peut-être un lévite, vous louez Dieu, vous passez du temps dans la louange. Vous appartenez à une chorale, on vous voit le dimanche matin en train de louer Dieu. Ou vous êtes peut-être comme les Samaritains rejetés. Les gens étaient racistes envers sa communauté. Mais dans le royaume de Dieu, dans le cœur de Dieu, il était quelqu'un. Mais bien aimé, yo zo mona lokola batu ba rejeta yo namoni famille rejeta ngai namoni nzamba tipaka ngai te namoni nzamba répondaka na ba prière na ngai te. Mais bien aimé, nzambe ayebi yo a répondre na ba prière na yo pas ça répondre na ba prière on peut moza na kata mokili te pa mingi o lelo to sana bango te yo futi ni ne pas nzambe poza ti lelo. Mais bien aimé, alléluia. Et là qu'on nous futi ti pas ya nzambe poza la ti lelo oyo et là comment futi za lité kaka mabonde ni na yo na bolingo na ye ya mwazo comme soti na mkola lelo. Et c'est ngeli na biso to la na kaka nzela oyo et comme biso na lola nzela to monde comme biso na kufa ti na moko ya kolanda ngo za lité. Mais bien alléluia. Amen. To so betanto lelo ngai comme na ngai babenga ngai Gires ngai babenga ngai Platini ngai babenga ngai John Sina. Si on est à comme ça kata mukili batozo ba yebi ah John Sina boy mais nzambe John Sina na yebi amote azana kombo ya bombela yo. Mais bien alléluia. Amen. Mes frères et sœurs, nous sommes des guerriers, des ambassadeurs, des serviteurs de Dieu. Nous avons l'impression que nous sommes des guerriers na kata mukili. Nous sommes ambassadeurs na ye. Nous sommes serviteurs na ye. Si vous avez na kati wana, oza wapi, oza guerrier nzambe, toza guerrier kata mukili oyo. Vous allez serviteur ya nzambe, toza allez serviteur ya kotonga.
tozali serviteur ya masumu mebele alléluia. Amen. Nakata mukili bazo na leso bia wana zali boye wana kuta zata ni loko moko te nakata mukili oui lo bala bango nakata mukili na zanga na loko te naza même ne sika ya kolalela te mais na royaume de ciel naza na place munene nzama bombela ngai amen alléluia amen. O nyonso za nakata mukili za vanité de vanité kotikala ba kombo nyonso to yebi ya minene za nakata mukili kotikala. En tout cas Bogolime ça me paie en son âme Bernard Tapie et l'on est zangaki ezali te lelo aza wapi lelo Bernard Tapie atiki biso azangaki nini est-ce que bon moyi na ye matanga ndenge atambolaki soki ayeba ye monene ya nzambe te lelo aza place nini akokende place nini mpo nzambe atalisi biso alobi na biso ete ntango bozala kati ya mokili napesi bino bakombo boyeba kotambola ndenge naza kolinga mpo ntango boyeba deja okufi ata babengi baprêtre ata babengi bapotre ata babengi baoyo nyonso banani babishop oyo basilisa bagrade nyonso ya nzambe na kati ya mokili oyo ekochange eloko moko te mpo na kati ya mokili otambolaki ndenge nzambe azolinga te ata bayeba zwi babesanga azwi babiloko ndenge oyo nabwakaka bwaki nyonso tu na kati ya cercueil masumu oyo ozalaki nango okei na yango lifelo ezali kozela yo mebie na alleluya na yango totalaka biloko ya mokili te totalaka nde tozomona mpasi te mpasi tozomona ezali ya mokie me nzambe ayebi mwana na ngai ata aza kosouffrir mwana na ngai ata aza komona mpasi boye ata bana baza kotungisa ngai boye ata mobali azotungisa ngai boye ngai nakokangamaka na mabondeli mpo nayebi ke nzambe onga nasibondelaka nzambe onga nasambelaka akorepondre ngai nakozala molongi mebe na alleluya Amen. okozala molongi mpo nzambe ayebi abombeli yo kombo na yo ntango nzambe ayebi abombeli yo kombo na yo koderute te zala kaka liboso ya nzambe zala kaka na alignement ya nzambe mpo na nini kombo na nzambe abombela yo ayeba kopesa yo Dieu t'a donné un nom, une voix, un appel. Il t'appelle. Il t'appelle comment? Le porteur de la bonne nouvelle. C'est lui qui défend la veuve et les orphelins. Le défenseur. C'est lui qui enseigne le peuple de Dieu. Le gagneur d'âme. Le réconciliateur. L'ambassadeur. Siko, yotala. Na bakombo nyongo so bapesi biso seti wana yo zali nani oza porteur de la bonne nouvelle. Celui qui défend la veuve et les orphelins, le défenseur, celui qui enseigne le peuple de Dieu, le gagneur d'âme, le réconciliateur, l'ambassadeur. Oza wapi na bakombo wana surtout ceux qui n'ont pas combo nyonso nzamba pesi biso ezana kombo mongo nzamba pesa na kato zali muteseko mebe na haleluya yo mitala sikoyo o réconcilier bana nzambe okende panzaka sango ya nzambe omemela bango basinino maloba ya kitoko ba bonne nouvelle ya nzambe bien aimé tant que zomi malelo yo mo mitala lobi ngana za porteur de la bonne nouvelle betela motolo loba ngana zeli mutu oyo na defendaka ba veuve na ba orphelin ngana zeli mutu oyo na defendaka makambo etali nzambe ngana zeli mutu oyo na enseignaka parole ya Dieu na kati ya entourage na ngai na musala epa nyonso na yekaka na talisaka bango munene ya nzambe koyoka kasoni te pona kokumisa nzambe na yo koyoka kasoni te pona kolobela nzambe na yo pe kote epa ibatu nyonso za okende koyoka kango soni te po soko za na kata mukilo za ko vivre po nzambe mutalingo vivre na kata mukili soko za reconnaître que nzambe mutalingo vivre na kata mukili koyoka kasoni te akopanza sango na ye bene alléluia. Est-ce que je prêche quelqu'un? Oui. Vous mettez nzambe sango ozali wapi na bakombo nyonso bapesi biso kombo na nani? Comment on a une bakombo so pesi biso yo kanga na koma jeune sina na litoma moko te okangami na kombo ya nani okangami na kombo ya Mbappé kombo ya Mbappé na litoma moko te
Mbappé za kombo papa na ye na mama ne bapesa ye. Yo siko zu kombo ya Mbappé po Mbappé abeta kabale malamu. Siko okozwa kombo ya défenseur ya Nzambe mkoloni. Betela ngontolo. Le bangai bana lelo na longoli kombo ya Mbappé na yebi yango tena kombo ya mama na yapesa ka ye. Ngai kombo na ngai lelo ezali nani les gagneurs d'âme. Mes frères et sœurs, je ne sais pas quel est le nom que Dieu t'a donné. Il faut que tu puisses connaître ces noms. Tabita, yeba comme les amis de l'occasion de ça qui makambo d'habita sa tabita sala nakata mukili. Toko nakata mukili mona na sala mote. Ya solo ba mère Teresa. Toko comparer mom kina tabita mais non. Ya tabita de gala kaka. Nsuzo nakata mukili. Kombo nini yozana yango nzambe zotala biso lelo oyo kombo nini o ba yebi na yango tozala misu bazali awa nzambe apesa ye kombo basaba tesengo nzambe apesa kombo itel kanga kombo vana na yango ti mukolo ya suka continue kosalela nzambe na tesa bino dimanche otoleka nzambe basalela ka défité po nzambe azali nzambe kotika na nzambe olobike o nasina sali pona nzambe ekoki nakoko sala loko mo suite pona nzambe mais tala ba sacrifice bani ko sala nyuso ko nesenga pa nzambe tamana ko kokizela yo bando kata ba sacrifice est-ce que nyuso senga pa nzambe nzambe ko kokizela ka yo ebina malelo oyo pesi 10 na lobinga lo kwasina pesi 10 na offrande na ko pesa su dimanche l'église té Nathalie Sabinonga dit dim na action de grâce et qui dim. Action de grâce et qui dim. Pas dim, vous allez obligé, il faut payer ça. Vous allez moko na zone. Mais bien alléluia. Dim, vous allez obligé, il faut payer ça. Vous allez 1/10. Mais action de grâce, vous allez volonté ou tu n'as pas ta cœur dans le lobby. Le nom que ça, dans le septième dans les amis, dans action de grâce, dans l'aïe. Pour action de grâce, vous allez monter. Pas dim, vous allez monter. Si vous avez 1200 €, est-ce que vous avez ça dim? Vous avez ça dim, vous ça dim 150 €. Vous avez ça combien? 120 €. Mais action de grâce, c'est ça la montée. Vous avez dit, bon, le national, 1200 €, 120 €, il y a 10 000, 1200 €. Nous avons 600 € pour action de grâce. Mais bien aimé, nous avons pas la dîme, nous avons l'action de grâce. Mais bien aimé, nous avons pas la dîme, nous avons l'offrande de Yoti, nous avons ça, nous avons pas dîme, c'est l'obligation. Mais offrande, les alliés obligations, les alliés, oh, ils ont un catapulté. Les cola, le bacan, maman, on a joué à mon ennemi, ça tient un cat. Après ça, on a offrande. Alors, il y a bien surtout une offrande pour les maman, il y a des alliés, pas pessi, vous n'avez nyonso. Mais quand Zambé pesa Nzambe, lobi na ngoko tala soko kozanga mai na ndako. Totika kosala défi na Nzambe. Moko na moko to pona lelo yo kombo nini tozali na yango. Kombo nini Nzambe na ko bengela yo. Mais bien alléluia. Amen. To yeba munene ya Nzambe. Nzela ba kombo. Le résultat que toté ya boye. Otozonga boye. Le toté ya toyeba minene ba kombo na biso tozali kombo nino ba bengela kayo na kata 7 kombo oyo Nzambe apesi. Kombo no zali nani? Ozali réconciliateur. Bamsu ba ebi abazala ba misusu ba minga tozali toyebi ko sambela mais toyebi ko tonga toyebi ka kosala nini ko panza. Yo zana musumino na ndaku tous les jours obesaka musumi na yo. Mosa musali ya Nzambe ya ndenge nini? Nani Nzambe yo kakolela na yo? Nani Nzambe yo kama bonde lino pa moto yo zo nyokola Nzambe mutasala ye. Bebe na alléluia. Amen. Moto yo zo nyokola Nzambe mutasala ye. Vous allez chef na musala responsable quelque part. Vous allez nyoko la basali. Oyo bana misala na yo. Mais bana misala wana. Nana sala bango zali Nzambe. Nana pesa yo musala na osala responsable le zali nani. Zali Nzambe. Nzamba pesa yo bana wana. Alabi oyo wana azali asala ka ménage. Oyo kuna alamba ka moteke. Oyo kuna asala ka boyi. Respectez misala na bango mbariko zali responsable.
nzambe azwi atindeli mobali ya bien po mibali nyonso baza na kati ya mokili oyo pourquoi nzambe azwi bango surtout bayepa na yo te bazwi mobali moko apesi yo zala maloba kitoko epa mobali wana zala maloba kitoko epa ya mwasi na yo ezalaka réciproque yo likaka yo barespectaka yo respectaka moninga te mpona nini bebe na malleluya sikoyo na kati ya bakombo réconciliateur oza na kati to ozali te na miso ya bato oza korépondre mobali na yo mabe na miso ya bato oza korépondre mwasi na yo mabe bonzambe na yo otia yango wapi sikoyo kombo nini tobenga yo to mpona na kombo tobenga yo epanza makita to mobongisi bebe na malleluya entourage na yo epa yo tambolaka na bakamaradi na yo nalingi bayeba kombo na yo nani mingi bapesa bango bakoma babi wana mama mbengoli bandalata kitambala na motu kitambala elongwaka te kitoko awa kombo moko kitoko azaka na kitambala na motu na jipe kutu ezotanga ezokende jipe ezokoma na babalabala lobi o wana kutayebi ata jipe mini jipe ndenge ezalaka te ayebi ata pantalon ndenge ezalaka te mais oui nzambe ayebile ndenge wana nzambe ayebile na kombo wana azokomisa ye ebe na malleluya yo tokozala mokuse tokozala molai te eloka motuya tokokanga lelo ezali nini moko na moko ayeba bakombo nzambe apesi biso mokolo ya lelo kombo na ngai ezali nani etamboleli na ngai na nzela nzambe akolongola kombo wana to akogarde kaka na kombo ngai moko na miponi kombo yo moko ete moke toyoki ezala bongo gravé kati mitema na biso na susi bon na kombo ya nkolo yesu masiya amen tokotonda matia na biso nkolo natoni botoni mpo ezali bolingo ezali na suka te merci nkolo na oyo nyonso oti kotalisa biso mokolo malelo olobi toza na bakombo moko ya kitoko oyo nzambe obombela biso tika ete na mokolo malelo oyo moko na moko na kati ya basete kombo oyo epesi biso moko na moko ayeba kopona kombo na ye ezali nani tolingi bolamu oyo nyonso tabita asalaki oyo kosala kombo ya lokasi biso mpe toyeba kozala lokola tabita tozala na confiance oyo abraham azalaka na yango tozala na confiance oyo Sara azalaka nango pembeni ya Abraham malgré ba difficulté akutanaki nango na nzela azali toujours na botos epai ya Abraham malgré ba difficulté bakutanaka nango atikali kokima Abraham ata mokolo moko te biso mpe na kati ya mokili tozali malgré ba difficulté tozokutana na yango nzambe topesa yo mokongo te po koko na biso Abraham apesaka yo mokongo te topesa yo mokongo te mpona ba difficulté tozokutana nango eza na kati ya mokili oyo ezali passage eloka motuya nzambe toyeba kokanga oyo nyonso ozali kotalisa biso po ete ame na biso ezala kaka boko na maboko na yo oyeba korejete ba ame na biso te po ete ntango ba ame na biso eza na maboko na yo toyebi ke tozali kaka elonga na kati ya mokili oyo se même okokisa biso nyonso na kati ya mokili ya se te toyebi te na royaume de cieux tozali bato minene ndenge moto koloba nous sommes de quelqu'un de valeur merci nkolo na nyonso kotalisa biso mokolo na lelo na soki soki na komona nkolo ezo mesiya na biboyo amen. Amen. Merci.